etali ba réseaux sociaux bondi melanga yi toyebite soki linga la facile to lobela yango ndenge nini po ba mwanza o ezali koloba ma kokamwa mikolele ki linga la facile la kisabi no ndenge ba réseaux sociaux ba loba ke général Elvis Nawege bakanga ki azali na prison ya makala bakateli 20 ans de prison nzoka ezali ki ba mwanza nzoka nde ezali kaka batu ya mitema mabe bazali koluka maler na ye mokolo alelo tala Facebook ndenge epoli na ba information ya lokuta o général Elvis Nawege le général le plus compétent mutu oyo ayokana kana population kitoko o akufi partout général Elvis Akufi nzoka nde ezali lokuta monene yango baye ko démentir pona koloba ke ata basali makita babo mamona ya nzambe nzambe emoko na lobite ezali ba mwanza ba fausse information mutu alanda yango te général Elvis Nawege azali mobimba en bonne santé oyo nyoso bomoni wana ezali lokuta mutu alanda yango te général le plus compétent général Elvis Palanga Nawege akufi na ete boti kanabino kolela kutuba o bazayi kolela deja baeba ke azamo bimba na ndaku sante kitoko kutu azo continue toujours ko sala sport pona koleisa nzoto po balobaka molimo Elia nzoto pe Elia azali en bonne santé ko sakanate wana ezali ba mwanza ya réseaux sociaux batu nyoso o bazali kolukaliwa na ye baye ba kenzambe ako confondre bango eyokani.